moko ya makono ya somo oyo mokili na biso ezwa, ministele etali mabi ya bokolongono bwa nzoto ezwi bongo mikano miye na bituka nyonso ya ekolo na biso. Mangwele ezali kopesama to ekopesama ya ofele. Ah, oye! Oye, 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 oye. Oh, mame Pelisa, eza nini? Ndeko na nga oye, tozalaki koboma na pamba awa. Yo, papa Mbala, mpo na oyo etali mangole ya COVID-19. Nazoyeba kaka eloko te. Zoba zoba, olingi na dessiner na mabele to nini? Elobami pole ete mangole ya Covid etali se bato bazali na bingumba ya minene. Nzoka biso awa tozali kaka na mwa mboka moke na kati ya rdc. Nayebi te eloko nini etindaki papa Mbala azwa kilo okende kozwa mangole ya Covid. Mame Pelisa. Hey! Nini? Esepelisi yo te to nini? Na ndenge totiki koswana na bilobaloba na oyo etali mangole ya Covid, olingi kaka tobebana eh? Malamu, etali yo. Mame Pelisa. Eh, chance kaka toza biso mibale. Soki te. Soki te nini? Nasali mabe ndenge nazotia kimia na mboka na ngai? Kasi bolingi Mame Pelisa aloba, ayemba to asala nini mpenza? Loba nazoyoka yo oye, mama moswani. Oye, Mame Pelisa, eh, oyo likambo ya kokamwa. Eh, Pelisa aza na esengo. Eh, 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 eh. Likambo ezali papa Mbala. Banda lelo, kopotana na biso wana ezanga suka mpo na mangwele ya Covid esili. Oh, ya solo? Kanisa kaka te mangwele oyo ya corona etali nango biso te bato bavandi na mboka. Ezali kaka mpo na baoyo bavandi na bingumba minene. Tika komikosa epelisa. Papa Kola oyo touti kokunda eleki mwa baposo atikala kobima mboka na ebwela te. Kasi azwaki Covid mpe lokola kisi ya malonga ezalaki te, yango wana akufaki. Tikoloba boye. Ya solo mpenza, esengeli koyeba ete soki bakisi mpo na mangwele ezalaki ebele, moto nyonso alingaki kozwa mangwele na ndenge esengeli. Ezali motuya ete bato ebele bazwa mangwele mpo na kosala ete bokono epanzana te. Kasi biso awa na mboka na biso, yo na ndambo ya bato oyo bozwaki mangwele, ekoki te? Oye, esengeli oyeba ete moto nyonso esengeli azwa mangwele mpe asunga bato misusu bazwa mpe mangwele kolandisama ndenge ezali kopesama na ekolo mobimba. Kasi lokola kobanda na ebandeli bakisi mpo na mangwele ezalaki mingi te, yango wana ezali na lingomba ya bato oyo bazali na bosenga makasi, esengeli kopesa bango mangwele liboso. Eh, papa Mbala, osi okongolaki mbongo mpo na liwa ya papa Kola oyo ya mboka Bwila? Soki te, ngai moko nakoki kotambola ndako moko moko mpo na kokongola mbongo. Mame Pelisa, eh! Manaka maye masalemi na AB Communication. Mpo na kolanda to kotelecharge ba episode misusu, tokende bongo na www.abcommunication.info. Oye.